perfectionne. Makambo toboyaki lobi lisumu ekoma nango perfectionne. Makambo toboyaki lobi ekomi autorise. Ah, masolo akobongolaka motema ye. Koluka ya lipamboli, Yesu yaka na yo vraiment. Koluka lipamboli. Mosali na Nzambe, ntango ozwaki mbila, ozalaki kosala na bazele nyonso ye. Kasi ntango kaka élévation eye, okomi koégorger. Nani apesi permission? Otelemelaki tribalisme elobi, lelo otie na nsima na yo Mokongo, Moluba, Moswahili. Surtout jeunesse ya lelo balingi kaka kibanditisme mpe bavie ya courte durée. Bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba, bilenge ya lelo mingi na kati ya mangomba, losambo na bango Nzambe besanga libala, losambo na bango Nzambe besanga mabota. Kasi ata mokolo moko te moto alela Nzambe asala ngolo atika lisumu. Hypocrisie na kati ya mangomba. Bongo bilenge ya lelo balingi kaka bisengo ntango moke. Tobungisami ye, tobungisami ye libanda maloba na Nzambe. Eklese ekomi opesa moto bisakoli fo bapesa yo mbongo. Tokomisi baeklese lokola baentreprise privée ya biso. Yango Nzambe alobi tozongela kati ya maloba na ye. Tozongela ye, tozonga ye na maloba na Nzambe. Oyebi malamu, la trahison est une intelligence avec un ennemi, une sagesse avec un ennemi, mes frères. Tokoma kotrahir sans kotala nsima. O Yesu oyo, Yesu zonga na yo. Koluka lipamboli ya Yesu, yaka na yo lipamboli, lipamboli. Le retour à la parole nous est tous demandé. S'il te plaît, retournons à la parole. Tala biso bato toboyi kotosa Nzambe. Ce n'est que Tala biso bato masumu eleki, tozongela kaka Nzambe, totika hypocrisie, totika hypocrisie. Tala biso bato toboyi kotosa Nzambe. Tala biso bato masumu eleki, tozongela kaka Nzambe, totika hypocrisie, totika hypocrisie, totika hypocrisie. Bato ya mokili balobi balingi Nzambe, bato ya mokili balobi balingi Nzambe, balingi Nzambe te, balingi biloko na ye. Nzambe alola koma kolela kolola. Nakamwe mingi lolenge bandimi ya lelo. Koleka biloko ya kolia e, balangwe masanga koleka Molimo Santu oyo napesa bango na nzambo ya bombo ye. Tala biso bato toboyi kotosa Nzambe. Tala biso bato, masumu eleki, tozongela kaka Nzambe, totika hypocrisie, totika hypocrisie. Poso meme tokolata mpo na ninio? Toyebi malamu biso kobankoye. Tozongela nzakomba ye. Retournons tous à la parole, retournons. Retournons tous à la parole. Retournons tous à la parole. Parole, c'est Jésus-Christ. Toudi botemo maseni. Évêque moko nalobi, tozonga na liloba. Kristo, tozonga baso na liloba. Vérification des Écritures avec le pasteur Godin Paul. Aza na raison. Tozonga baso na liloba. Tozongela liloba ye. Yesu Kristo. Lisumu ekoma nango perfectionné. Puisque son nom Makambo toboyaki lobi est comme autorisé, puisque comme mort. Lisumu ekoma nango perfectionné. Puisque son nom Makambo toboyaki lobi est comme autorisé, ekomi autorisé. Puisque comme mort. Ah, masolo akobongolaka motema ye. Bato bakoma se Koluka oya oya lipamboli. Lipamboli. Yesu yaka yaya. Yesu yaka na yo vraiment. Bato bakoma se koluka Koluka lipamboli. Yesu yaka yaya. Mosali na Nzambe, ntango ozwaki mbila, ozalaki kosala na bazele nyonso ye. Kasi ntango kaka élévation eye, okomi koégorger. Nani apesi permission? Otelemelaki tribalisme elobi, lelo otie na nsima na yo Mokongo, Moluba, Moswahili. Surtout jeunesse ya lelo balingi kaka kibanditisme mpe bavie ya courte durée. Puisque son nom Bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba, bilenge ya lelo mingi na kati ya mangomba, losambo na bango Nzambe besanga libala, losambo na bango Nzambe besanga mabota, kasi ata mokolo moko te moto alela Nzambe asala ngolo atika lisumu. Hypocrisie na kati ya mangomba. Bongo bilenge ya lelo balingi kaka bisengo ntango moke. Tobungisami ye, tobungisami ye libanda maloba na Nzambe. Eklese ekomi opesa moto bisakoli fo bapesa yo mbongo. Tokomisi baeklese lokola baentreprise privée ya biso. Yango Nzambe alobi, tozongela kati ya maloba na ye. Tozongela ye, tozonga ye na maloba na Nzambe. Oyebi malamu, la trahison est une intelligence avec ennemi. Ne sagesse avec un ennemi, mes frères. Tokoma kotrahir sans kotala nsima o. Yesu oyo, Yesu zonga na yo. Bato bakoma se koluka Oluka lipamboli. babolie Yesu yaka yaya. ya Yesu yaka na yo. Bato bakoma se koluka Lipambolie, lipamboli. lipambolie. Yesu yaka yaya. Le retour à la parole nous est tous demandé. S'il te plaît, retournons à la parole. Tala biso bato toboyi kotosa Nzambe. Ce n'est que Tala biso bato masumu eleki, tozongela kaka Nzambe, totika hypocrisie, totika hypocrisie. Tala biso bato toboyi kotosa Nzambe. Tala biso bato masumu eleki, tozongela kaka Nzambe, totika hypocrisie, totika hypocrisie, totika hypocrisie. Bato ya mokili balobi balingi Nzambe, bato ya mokili balobi balingi Nzambe, balingi Nzambe te, balingi biloko na ye. Nzambe alola koma kolela kolola ele. Nakamwe mingi lolenge bandimi ya lelo balingi lisumu koleka biloko ya kolia e, balangwe masanga koleka Molimo Santu oyo napesa bango na nzambo ya bombo ye. Tala biso bato toboyi kotosa Nzambe. Tala biso bato masumu eleki, tozongela kaka Nzambe, totika hypocrisie, totika hypocrisie. Poso meme tokolata mpo na ninyo, toyebi malamu biso kobankoye, tozongela nzakomba ye. Retournons tous à la parole, retournons. Retournons tous à la parole. Retournons tous à la parole. Parole, c'est Jésus-Christ. Toudi botemo maseni. Évêque moko nalobi tozonga na liloba o. Cristo. Tozonga basonga lilo. Vérification des Écritures avec le pasteur Godin Paul. Aza na raison. Tozonga basonga lilo. Tozongela liloba e. Yesu Kristo. Lisumu ekoma nango perfectionné. Puisque son nom Makambo toboyaki lobi est comme autorisé, puisque comme mort. Lisumu ekoma nango perfectionné. Puisque son nom Makambo toboyaki lobi est comme autorisé, ekomi autorisé. puisque comme mort. Ah, masolo akobongolaka motema ye. Bato bakoma se Luka koluka ya oya oya lipamboli. Lipamboli. Yesu yaka yaya. Yesu yaka na yo vraiment. Bato bakoma se koluka Koluka lipamboli. Yesu yaka yaya. Mosali na Nzambe, ntango ozwaki mbila, ozalaki kosala na bazele nyonso ye. Kasi Ntango kaka elevation eye, okomi koegorge. Nani apesi permission? Otelemelaki tribalisme elobi, lelo otie na nsima na yo mokongo, moluba, moswahili. Surtout jeunesse ya lelo balingi kaka kibanditisme mpe bavi ya kuta dire. Puisque sonore. Bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba, bilingi ya lelo mingi na kati ya mangomba, losambo na bango Nzambe besanga libala, losambo na bango Nzambe besanga mabota, kasi ata mokolo moko te moto alela Nzambe asala ngolo atika lisumu. Hypocrisie na kati ya mangomba. Bongo bilenge ya lelo balingi kaka bisengo ntango moke. Tobungisami ye, tobungisami ye libanda maloba na Nzambe. Eklese ekomi opesa moto bisakoli, fo bapesa yo mbongo. Tokomisi baeklese lokola baentreprise privée ya biso. Yango Nzambe alobi tozongela kati ya maloba na ye, tozongela ye, tozonga ye na maloba na Nzambe. Oyebi malamu, la trahison est une intelligence avec un ennemi, une sagesse avec un ennemi, mes frères. Tokoma kotrahir sans kotala nsima o. Yesu oyo, Yesu, zonga na yo. Bato bakoma se koluka oluka lipambo. Bambolie. Yesu yaka yaya. Ya Yesu, yaka na yo. Bato bakoma se koluka Lipambolie. lipambo. Lipambolie. Yesu yaka yaya. Le retour à la parole nous est tous demandé. S'il te plaît, retournons à la parole. Tala biso bato toboyi kotosa Nzambe. Ce n'est que Tala biso bato masumu eleki, tozongela kaka Nzambe, totika hypocrisie, totika hypocrisie. Tala biso bato toboyi kotosa Nzambe. Tala biso bato masumu eleki, tozongela kaka Nzambe, totika hypocrisie, totika hypocrisie, totika hypocrisie. Bato ya mokili balobi balingi Nzambe, bato ya mokili balobi balingi Nzambe, balingi Nzambe te, balingi biloko na ye. Nzambe alola koma kolela kolola. Nakamwe mingi lolenge bandimi ya lelo balingi lisumu koleka biloko ya kolia e, balangwe masanga koleka Molimo Santu oyo napesa bango na nzambo ya bongo ye. Tala biso bato toboyi kotosa Nzambe. Tala biso bato masumu eleki, tozongela kaka Nzambe, totika hypocrisie, totika hypocrisie. Poso meme tokolata mpona ninyo, toyebi malamu biso kobankoye. Tozongela nzakomba ye. Retournons tous à la parole, retournons. Retournons tous à la parole. Retournons tous à la parole. Parole, c'est Jésus-Christ. Toudi botemo masemi. Botemo masemi. Évêque moko nalobi tozonga na liloba. Kristo. Tozonga basonga lilo. Vérification des Écritures avec le pasteur Godin Paul. Aza na raison. Tozonga baso na liloba. Tozongela liloba ye. Yesu Kristo. Lisumu ekoma nango perfectionne. Puisque son nom Makambo toboyaki lobi est comme autorisé, puisque comoré. Lisumu ekoma nango perfectionne. Puisque son nom Makambo toboyaki lobi est comme autorisé, ekomi autorise. puisque comoré. Ah, masolo akobongolaka motema ye. Bato bakoma se Koluka koluka ya oya oya lipamboli, lipamboli. Yesu yaka yaya. Yesu yaka na yo vraiment. Bato bakoma se koluka Koluka lipamboli. Yesu yaka yaya. Mosali na Nzambe, ntango ozwaki mbila, ozalaki kosala na bazele nyonso ye. Kasi ntango kaka elevation eye, okomi koegorge. Nani apesi permission? Otelemelaki tribalisme elobi, lelo otie na nsima na yo mokongo, moluba, moswahili. Surtout jeunesse ya lelo balingi kaka kibanditisme mpe bavi ya kuta dire. Puisque son nom Bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba, bilenge ya lelo mingi na kati ya mangomba, losambo na bango Nzambe besanga libala, losambo na bango Nzambe besanga mabota, kasi ata mokolo moko te moto alela Nzambe asala ngolo atika lisumu. Hypocrisie na kati ya mangomba. Bongo bilenge ya lelo balingi kaka bisengo ntango moke. Tobungisami ye, tobungisami ye libanda maloba na Nzambe. Eklese ekomi opesa moto bisango, ifo bapesa yo mbongo. Tokomisi baeklese lokola baentreprise privé ya biso. Yango Nzambe alobi tozongela kati ya maloba na ye. Tozongela ye, tozonga ye na maloba na Nzambe. Oyebi malamu, la trahison est une intelligence avec un ennemi, une sagesse avec un ennemi, mes frères. Tokoma kotrahir sans kotala nsima o. Yesu oyo, Yesu zonga na yo. Bato bakoma se koluka Koluka lipamboli, babolie. Yesu yaka yaya. Ya Yesu yaka na yo. Bato bakoma se koluka Lipambolie, lipambolie. Yesu yaka yaya. Le retour à la parole nous est tous demandé. S'il te plaît, retournons à la parole. Tala biso bato toboyi kotosa Nzambe. Ce n'est que Tala biso bato masumu eleki, tozongela kaka Nzambe, totika hypocrisie, totika hypocrisie. Tala biso bato toboyi kotosa Nzambe. Tala biso bato masumu eleki. kaka Nzambe, totika hypocrisie, totika hypocrisie, totika hypocrisie. Bato ya mokili balobi balingi Nzambe, bato ya mokili balobi balingi Nzambe, balingi Nzambe te, balingi biloko na ye. Nzambe alola koma kolela kolola e. Nakamwe mingi lolenge bandimi ya lelo balingi lisumu koleka biloko ya kolia e, balangwe masanga koleka Molimo Santu oyo napesa bango na nzambo ya bombo ye. Tala biso bato toboyi kotosa Nzambe, tala biso bato masumu eleki, tozongela kaka Nzambe, totika hypocrisie, totika hypocrisie. Poso meme tokolata mpo na ninio, toyebi malamu biso kobanko ye. Tozongela nzakomba ye. Retournons tous à la parole, retournons. Retournons tous à la parole. Retournons tous à la parole. Parole, c'est Jésus-Christ. Toudi botemo masele. Évêque moko nalobi, tozonga na liloba. Kristo, tozonga baso na liloba. Vérification des Écritures avec le pasteur Godin Paul. Aza na raison. Tozonga baso na liloba. Tozongela liloba ye. Yesu Kristo. Lisumu ekoma nango perfectionné. Puisque son nom Makambo toboyaki lobi est comme autorisé, puisque comme mort. Lisumu ekoma nango perfectionné. Puisque son nom Makambo toboyaki lobi est comme autorisé, ekomi autorisé. Puisque comme mort. Ah, masolo akobongolaka motema ye. Bato bakoma se Luka oya oya lipamboli. Lipamboli. Yesu yaka yaya. Yesu yaka na yo vraiment. Bato bakoma se koluka Koluka lipamboli. Yesu yaka yaya. Mosali na Nzambe, ntango ozwaki mbila, ozalaki kosala na bazele nyonso ye, kasi ntango kaka élévation ye, okomi koégorger. Nani apesi permission? Otelemelaki tribalisme elobi, lelo otie na nsima na yo Mokongo, Moluba, Moswahili. Surtout jeunesse ya lelo balingi kaka kibanditisme mpe bavie ya courte durée. Puisque son nom Bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba, bilenge ya lelo mingi na kati ya mangomba, losambo na bango Nzambe besanga libala, losambo na bango Nzambe besanga mabota, kasi sagesse avec un ennemi frère. Tokoma kotrahir sans kotala nsima o. Yesu oyo, Yesu zonga na yo. Bato bakoma se koluka Koluka babolie Yesu yaka yaya. Ya Yesu yaka na yo. Bato bakoma se koluka Lipambolie, lipambolie. Yesu yaka yaya. Le retour à la parole nous est tous demandé. S'il te plaît, retournons à la parole. Tala biso bato toboyi kotosa Nzambe. Ce n'est que Tala biso bato masumu eleki, tozongela kaka Nzambe, totika hypocrisie, totika hypocrisie. Tala biso bato toboyi kotosa Nzambe. Tala biso bato masumu eleki, tozongela kaka Nzambe, totika hypocrisie, totika hypocrisie, totika hypocrisie. Bato ya mokili balobi balingi Nzambe, bato ya mokili balobi balingi Nzambe, balingi Nzambe te, balingi biloko na ye. Nzambe alola koma kolela ngolola ele. Nakamwe mingi lolenge bandimi ya lelo balingi lisumu koleka biloko ya kolia e, balangwe masanga koleka Molimo Santu oyo napesa bango na nzambo ya bongo ye. Tala biso bato toboyi kotosa Nzambe. Tala biso bato masumu eleki, tozongela kaka Nzambe, totika hypocrisie, totika hypocrisie. Poso meme tokolata mpona ninyo, toyebi malamu biso kobanko ye. Tozongela nzakomba ye. Retournons tous à la parole, retournons. Retournons tous à la parole. Retournons tous à la parole. Parole, c'est Jésus-Christ. Toudi botemo maseni. Évêque moko nalobi tozonga na liloba. Kristo, tozonga basanga liloba. Vérification des Écritures avec le pasteur Godin Paul. Aza na raison. Tozonga basanga liloba. Tozongela liloba ye. Yesu Kristo. Lisumu ekoma nango perfectionné. Plus que son nom Makambo toboyaki lobi est autorisé, plus que Gomorrhe. Lisumu ekoma nango perfectionné. Plus que son nom Makambo toboyaki lobi est autorisé, ekomi autorisé. Plus que Gomorrhe. Ah, masolo kobongolaka motema ye. Bato bakoma se koluka Koluka oya oya lipamboli. Lipamboli. Yesu yaka yaya. Yesu yaka na yo vraiment. Bato bakoma se koluka Koluka lipamboli. Yesu yaka yaya. Mosali na Nzambe, ntango ozwaki mbila, ozalaki kosala na bazele nyonso ye. Kasi Ntango kaka elevation eye, okomi koégorger. Nani apesi permission? Otelemelaki tribalisme elobi, lelo otie na nsima na yo mokongo, moluba, moswahili. Surtout jeunesse ya lelo balingi kaka kibanditisme mpe bavie ya courte durée. Puisque ça non. Bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba, bilenge ya lelo mingi na kati ya mangomba, losambo na bango Nzambe besanga libala, losambo na bango Nzambe besanga mabota, kasi ata mokolo moko te moto alela Nzambe asala ngolo atika lisumu. Hypocrisie na kati ya mangomba. Bongo bilenge ya lelo balingi kaka bisengo ntango moke. Tobungisami ye, tobungisami ye libanda maloba na Nzambe. Eklese ekomi opesa moto bisakoli fo bapesa yo mbongo. Tokomisi baeklese lokola baentreprise privée ya biso. Yango Nzambe alobi tozongela kati ya maloba na ye, tozongela ye, tozonga ye na maloba na Nzambe. Oyebi malamu, la trahison est une intelligence avec un ennemi, une sagesse avec un ennemi, mes frères. Tokoma kotrahir sans kotala nsima o. Yesu oyo, Yesu, zonga na yo. Bato bakoma se koluka oluka lipamboli. Bambolie. Yesu yaka yaya. Ya Yesu, yaka na yo. Bato bakoma se koluka Lipambolie. lipamboli. Lipambolie. Yesu yaka yaya. Le retour à la parole nous est tous demandé. S'il te plaît, retournons à la parole. Tala biso bato toboyi kotosa Nzambe. Ce n'est que Tala biso bato masumu eleki, tozongela kaka Nzambe, totika hypocrisie, totika hypocrisie. Tala biso bato toboyi kotosa Nzambe. Tala biso bato masumu eleki, tozongela kaka Nzambe, totika hypocrisie.